Bonsoir, bonsoir, bonjour na motu nyonso oyo akozwa occasion ya kolanda émission na ngai na mokolo ya lelo. Ngai ndeko na bino ya mwasi na nkombo ya Bijou d'Or, Mama Bijou d'Or. Naye kaka mpona kosolola, kopesa merci na bato nyonso to bopesa biso confiance oyo bokendeke na auberge na biso oyo eza na Matonge, na Iribu a Transit. Mama Bijou alobi merci na bino parce que à cause ya batémoignage na bino nde mosala na biso ezokende kitoko. Merci na yo ndeko oyo opartageaka bavideo na nga. Merci na yo ndeko oyo opesaka banimero ya telefone mpona bato babenga biso mpona auberge na biso oyo eza na Matonge, na Eribu a 37. Mama Bijou alobi mosala na biso ezokende super. Merci, hein. Nga foto ka mikolo nyonso. Olingaka makasi, olingaka place oyo lokola États-Unis, mais nzoka toza na Dubai ya pamba. Ondiyebi ete mpo na ntongo namonaki ete namoni ka ye moko kandi abimi na mwana, bakangi porte, monaki ete. On est où là? Mama nali nayebi nasalaka foto kaka ba souvenir ya Dubai tokendeki.